bolobaka nanga na nkoko yango nde nazotia na misala Yesue bilaka yo pesa nanga mwana yango nde fanda ekonza na motema nanga Shilo nalala bilaka na yo ezosala nalamuka bilaka na yo na mabanzo natambola na nzela ngai oyo nasire nalukaluka lipa na vina kimia lombango te naluka l'avenir pwese pete naluka kobonga elaka Ngano toza titre moko. Yo ngatozala na pexana loko. Nazana ozala na Pierrot te. On dirait yo ndiro na droit awa. Que jour Pierrot kufa yo movanto na kata fan. Nazana droit. Jour Pierrot bela yo ba mema ko ba te na sanga penza ba de kwena ngo mona Pierrot pona. Te ba kondu yo na erreur. Na boti te ya na onda za kisita. Ya na onda boya ko ba sa ki consultation de yo. Le mona ni ta sel combien d'années na libala. Faut je ni konola ta. Maman nanga. Ngana expliquer yo na maman na ngai maman na botanga za ina balite bayo balenga le na botanga pas de problème nous pas c'est tu na ndanga libala ma pasteur yo ya libala obota te botani kala mukile na poko mabe kutu so esuki na poko azo na nzamba otuna ye baba kinyoso libumba tete ya mote kwani ezala na kati soso za libala soso za yo wana tanda soso za maele te otuna nga soso obimisa poani Wama ele te. Wena oza pembe na piwa ko tsota ba cour ko. Jamais na tanga mena zo amane te. Bakaitikati. Omote ko Alexa R. Mbonga yera biso te. Ya na bino te ya Pierrot. Amba na biso. C'est que soza moi ça ngapi mana yo. Ya solo penza. C'est bon pour ina la kati. C'est bon parvenir. Famille Pierrot mawa penza. Nalela ngo tongo midi poko fena za ta cousin ya Pierrot ya pamba oyo. Bonga bozanga kimia na yo na yana. Na ndemo zela ka tozala muto. Ti lelo soko kaka ko atteindre standing nganda ko. Na ndemo zela ka tozala kimia. Makolo poussière mozoni ya takaro. Tele maka esika moko. Mozora split na nzoto. Baefanda. Tena nga baefanda kimia. Atu wa makolo ngo mikelo nga batu makakol. Mais mango pesa ta mutu batsa makolo. Te kota te. Makolo se tona misisi ngo misisa ngombo bateka po batu acha kaka masese. Ezalama normal. Et yo kuna ngo normal par rapport à place pour utela ti. Na kota likolo kuna loyer na franc congolais garantie na franc congolais. Mbongo ya bien na un jour, on a eu. On a eu combien? On a eu WhatsApp. On a eu un code de téléphone. Tu fais quoi avec mon téléphone? Fais ça. Fais ça. Maintenant, ça. Yosa qui nous quitté comme par hasard. Oh! Parce que dans WhatsApp, on a expliqué à Ozo Lukani. WhatsApp, non. Dans WhatsApp, non. On a ceux qui. Sur un message, à n'a oublié. Sur moi, c'est un jour. On a lorsqu'on est là pour dans WhatsApp, pour tu as un message voilà ça. On paye, tu dis que bah care. Après ce qu'on a Lexi ressources. Na moni pe sous on a sous on a paye. On a sous ça veut vendre un peu de bande qu'on a paye sous. Tu dis que sous bah bisous na bah care pe sous. Allez. Après ce qu'on mais souvent on a quoi c'est moi na malade. Maman côté la on a qui ndumbe les cas. Nous sommes na vendre mais mi ba paye combien de téléphone. Mais paye nous sous numéro nous pour communiquer comme vous sur moi si sous. Na yambika bo. Moi ça c'est na paye sous. Tati.
Tu t'es gâté dans la journée de Gamou. Moi, la yebi. Moi, si mi téléphone en déconne, on a fait un téléphone en déconne, on a yambi à paix. Et qui nous remet que toi, tu es qui, et na fingi pe sur le téléphone, sur la fingi, na c'est un bisu les ambassades, on a combien de numéro, de son cosico. Mais c'est bon. Avec un numéro, avec un moussou. Elle est finie encore. Donc, nous sommes sur le téléphone. Téléphone. Tu sais, j'ai compris une chose qui est aux industries, la prochaine fois, si ma téléphone c'est la magambo sale. Tu verras. Donc, il y a des choses au bas dans Nzambe bazo ko ignorer. Daniel lorsqu'il a un problème à 5 Nzambe. Lui Daniel de quoi bando à 5 Nzambe à mon arrêté. Or, l'on a déjà libéré qui bénédiction Daniel. Daniel a bando travailler dans 4 difficultés et qualité Daniel zakini. Pendant que bando ko 5 Nzambe ozwate, azaki na persévérance, détermination. Beaucoup des enfants de Dieu balembaka et mingi balembaka en bénédiction et comme pemben. Daniel a se laissé faire. Prière il y a Daniel et Salaki. Daniel a gêné qui pendant 21 jours. Abondé qui pendant 21 jours. Alors prière il y a Daniel et Saline mon frère et qui ne ko fongola lola nzamba ebisi Daniel. Kaka mukola liboso senga nganga na pesa ki déjà. Ndena ko réaliser que ezana batu musu nzambe sa pesa ye mais yazo souffrir. Nzambe sa pambola mais yaza pauvre. Alors ce que je révélation te au vendre 100 ans au banzambe poko tiki nzamba ozela yo comprendre. Alors nous même si dans la Bible déjà na pesa de le premier jour mais roi de Perse ndakanga ki bénédiction. Le roi de Perse à cause de la peta mususu ndeko. Ta mususu mokonzi moko famille, ta mususu proche na yo. Yenda zali porter malheur à vie, nous ko intercaler bénédiction en mais prière auto continue ba jeune ozo sala. Nde okende ko fongola bénédiction. Nous avons révélé biso nini ezo ko empêcher ba activité na yo et avancer. Kazo bana donc par rapport à mon boy. Ils ont pena mutu. Au fond d'appeler na marché mo konzale beti yo nazo ba parce que les mal les appels aux entourés na bateka ba biloko rolia. Donc mon so hôtel pas ça pas na na ko so bata 3 boules na beti mais bon tellement que conscience c'est ça par rapport à ma mto quoi. Il y a un moment si noté père na ko tika déjà des cas deuxième jour na ngena tika déjà. Naza na frère moko aza na Turquie, des fois dans la France mais actuellement dans la Turquie. Aza pena siège na za na Turquie. Ben Niastambo. Aza qui na problème na ba faire na à chaque fois qu'on voyager à qui que ça va faire là en France pas on a Turquie azo mona lokola azo gagner presque pas et alors tout ça qui n'est pas prière hier azaki na putunga en Afrique na téléphone après un mois zamba fongola ki makambo belé kolembate mon frère oyaka a lokola babo kilo tout ça mais tant oye na ibsaka au premier jour tout cela qui makambo en qualité mosala nzambe on considère le quoi frère nanga dans le Seigneur les problèmes na eu des problèmes na a kuno na tina tel faut pas ça non toujours on yo fêler to pesa yo fêler lorsque nzamba opambola yo olobi na nzamba il faut na pesa action de grâce et ça biblique mais ba condition ali to ça kaka ba principe nzamba o senga biso recommandation nzamba tout ça s'il faut jeûner s'il faut prier nzamba o ça 4 jours et tu gagnes quoi 4 ans. Non, début à jeune est difficile. So mesani et au moins que comment facile. Il y a des fois appétit si là. Ah bon. Moi ben jeune ici il faut ça qu'il faut lire. Ou va sonner si faut na lire mais tant aussi ça appétit aussi. Dieu nous donne la force. Merci. Donc naïka pour la prière à midi on a parce qu'on va négocier. Je te comprends. Bisous le début là qui facilité. Mais c'est expliqué à ce
pekisa kolanda nonga te. Kolanda nonga te. Mama nasala na ngo na yebi na mama nasala na yebi yango. Doma eba mama sala. Kubu yolandela na mama. Manza azoba. Même toi examiner la réponse na classe ko etanga nga ima mama sala. Kasi yo fuza no konta to tala nindi. Utana ndi ba wata nsi so yo ba benga mfi bona. Ndakuna sivina na zona. Toi que c'est pas bien. Est-ce qu'on aurait sa maman européenne na zone dans notre scène. Classe ici. C'est pas biso. To kabana parce que to kabana ngana ke wat. Vous va dire. Tu veux beto. Non ne verra tayo. Ne ba khaba misba. Yo bani ba kosa, ba khaba ba bala. Non kosa na te mama biso akanga nga sona kosa akanga ni. Tu fanda. Ok. Ni ba diso da. Oni lelo. Za rediffuser ba tete nyos ba cha mo diona. Na chaîne na ni. Biso pas biso total la ba c'est total la prédication. Si bon total la prédication. Biso na kunengana dia na ni na recreation. Nagi na mi bale mo na lion na pia sito koso ko tanita. Na o liye ko iba te. Na o liya. Ba bino kuna Merci. Ana liya ki na sisa. Love you guys. Love you guys. Love you pena ba te ba pango. Yo wa mama bino. Ndaya la ngaka tongo nga mona beti mabolongo liboso ya bekwasi. Alibisa. Lobike. Ngana yana ngani. Ngana yana to abosani. Bye. To amonga pisa ya. Okay. Bye. Bakamarade nango bamibange oyo bazala na poto basilvia kake siko nayeba te bobengana bamibange bona donc mibange donc to bandenge nini parce que bana ba 25 mpe bazali bana ba 30 mpe bazali topesa mibange mpona kilo to tomibenga mibange mpona kilo raisonnement makambo tutu donc tobengana so bamibange tozosala inane na biso te ozala na Paris kuna epa chuchu lwambo mwana lwambo chuchu lwambo na okende wapi mbongo akoke naloba Pierrot apitelanga biye asalanga makambo nakende mais eza so possibilité ezali atindi mama na mabe eza prochainement baosalela na bango ngai bango balinganga mingi baosalela na bango ngai nani wana oui entrée sokoti moyibi papa leki boni bien ozaka boye papa bino kande bosundola bana bosundola bashare nyonso bosundolanga makambo nyonso tu bosundolaka nga mona bandolobaloba tension mpe koma kosala ngai Pierrot ye wana mwasi azobota te mwasi azobota te mwasi aza kuna azobota te eloko moko te boke mpe kozwa mpe deso boketaki sasa kuna boyeba qu'est-ce qui se passe mwasi azobota te mwasi banda babala mwasi azobota te azoyaka kaka munene na ndako okokokende mpe kuna ya kisasa ngo boke oluki mpe mwana yo ndenge nini qu'est-ce qui se passe opesi bamayele mosusu mpe ntango okondanaka nga boye nayebi te estce oyiba no age nga nazaka nango nga na Pierrot bien ke naza papa na ye mais aza mokolo na ngai et puis makambo bacharge oyo lingo olaitanga wana mokolo yango age de oza nango 2 ans est-ce que lelo babenga so mutu 2 ans ya mokolo problème nangizani wa bacamarade omoni deux fois bagonfre bazala mpe na posa auti neti viergene soke auti france aye ana posa peut-être aye otala mayebi ke soki naye mpe ya gabi eza kaka bosundola bana nasoli na vie ya kimi kaka ndenge wana siko nga kutomu nazala na mwa susi wana peu importe bango basali ndenge wana nayaka mais nakokoma na mpe mite mbala moko directement s'enflamme bandi kotakini nga vraiment ya gabi atake te ndenge nini mwana bino kuna aza na baproblème bino bofandi boyebi kaka kotelefone etinda mbongo omolandela mpe ye nani alobi ke no toza na susi na ye te
Mais ceci n'est pas comme appelle sur place. On fait bio comme sur place. Ya gabi on peut passer ma maele moninga ko pesa moninga misala na ngai eza awa na mataki na okendeka Kinshasa on peut na ba vacances te ata poto kutu basala ka bayaka kisasa ba fuba ayeli makambo ya poto na biso eza ndenge moko na makambo pio rapport ya na mikolo famille na bango ako kende pesa samedi basala ya la raté ozoki dimanche na poko ya batali ezane na ozonga ya ba problème na biso ya prière ou todo sala biso mibali yango ayeli bonne ni bo téléphone akasi tinda mo yo mo Pierrot moi sina zo bota te tika to sa ta prière au pona eke ko la matrice ya gabi bon ce photo ça la prière photo ça la publicité prière vraiment tout ça là on a besoin d'une église 3 fois nza on a lando kende na silisi na bongama na monyo ndongo zo bongama mokomi prière te yo mon que faut la taper prière na ko rezo prière na ko zo solution ba moi prière to sa il faut ko ma pedisa ya gabi yo mo cholo ba awa ko ma pedisa mais ko zo solution ke mutu azo moi si mususu oke ko pese conseil zota moi yo moko kwa muke tia ona bote lo ba ce qu'on a place aux autres yo moko le bien que non tension ezali ce qu'on aime ngo zolo ba lo boyo na ko la tension côté uzwana akutana bana asa déjà marié nazo pekisa yo langage oyo nazo pekisa langage oyo sana mutu azana gene sali AVC na lingi na mwana ngate na comportement na yo ya gabi Alisa Pierrot za marié na ni comportement ko zela te patience se futa pasa senti mukoni akoma mobange akoma la skengata ye kobota alobi ke moi sina za mwana ngao salele te qui a dit que non baza stérile mara muso esenga to zila no moment nzambe pe ya gabi eloko nazo lingate yango wana eloko nazo lingate yango ya ko zela ba moment ozo comprendre ya ko zela ba moment nzambe ne nazo boya na ko pesa mutu solution mbala mboko leo ni ele ya gabi est-ce que ba kinga na ko bokilo tenga na zo ko penza mama na ngai sa makambo ngana lingi qu'est-ce que c'est billet que ne kutana Pierrot na pesa billet ya sala na ke ofutele billet si atapata ya gabi o changer voilà donc on a ce nazo calmer c'est parce que na yiki les mots to makasi na ibsarayo eza ma mususu c'est à la raison oui ça a raison mais moi je me demande ya koya quand même à comprendre la ba souci ngana za na ba fort na eti le monde na ya bali ya mona na esiko abota te ajumo simo ba abota te ça fait très mal et azo mona pe soutien ya famille ya papa na eti mais moi je cible après na za kawana ozawana tawalo ba omitenga na za mona muke moi nazo sala quand même na sala makoki na ngai ba maramuso de ngai il y a d'autres choses où isenga yote isenga ba ene ba mikolo ba responsable ya famille ba zo relève wana ya mona zo ba asa na numéro ya grand frère na biso Roger Ntsoke na Kim bien qui wasana Liège akobenga bango ba sur la Liège ba na poto bon biso to en Afrique mataji na Kinshasa il y a quelques heures au commis Professeur, nos amis, des autres gens. Professeur, je n'ose pas dire ça. Hein? Alors, moi, je suis alors, quand même, dans l'école, on doit quand même faire semblant. On va faire semblant, oui. Moi aussi, j'essaie de faire semblant, mais je n'arrive pas. Sois calme, je suis là avec toi, non? Tu sais qu'après. Tu es là avec moi, tu me promets que tu ne vas pas me quitter. Non, même pas. Hein? Je ne peux pas te quitter, bébé. Si tu je te promets, université au Tanga, on va sérieux? Ah ouais. C'est promis, j'irai. Je veux pas non, que je te promets, je te promets. Qu'un jour tu changes ta version. Non, même pas. Là, Tu sais combien moi je t'aime? Tu le sais très bien, sans toi, on va vivre la fête. Alors. Tu m'aimes aussi autant que tu l'as dit. Oh, mais je t'aime, bébé. T'es sérieux? Oh, tellement sérieux. D'accord. Je tombe dans un occasion de dire. Ah, toi, tu commences à. Mais je demande, c'est une demande. Ah! Tu pèses, tu sais que tu pèses, hein? S'il te plaît. Ça va, push. Toi, avec tes caprices là. Comme ça. Tu vas me tuer un jour. Oza souci à maman biso te tonini. Hein? Maman za ko se pumoni toza papa te toza biso moko. Maman za ko se battre comme une femme forte pour non luka à instruire biso mais yo linga moté pourquoi? Comment expliquer na kutena camarade na yo
tu n'as pas eu ce que classe tes poids. Et pourtant, maman s'est foutue là au Makambounio surtout. Hein? Tu vas dire que ça songi par rapport à Nini, ya tu n'as pas eu ce que ça bien. Sans pour autant, il y a des bisous dans notre vie qui est dans la classe. Ok, d'accord. C'est un nom, c'est un classe. Moi, je joue dans la classe, c'est quoi? Au sein de la biso pour la mathématique, on a la qualité. Parce que dans notre temps, c'est biso pour moi, parce qu'on a qu'il y a qui peut pas m'embrouiller, parce que tu viens de une école pour nous. Tu viens de une école pour nous, parce que tu viens de une école pour nous. Tu viens de une école. Comment on peut se faire? Ça ne peut pas dans la petite. Hein? Ça ne peut pas dans la petite. Mais ce que quand on a dit là, quand tu viens d'une école, si tu viens d'une école pour moi, pour ça, je suis en mathématiques, tout le monde est dans la maman. À comment c'est ce que maman, papa, c'est papa qui est au moins, ta fille. Si on va moi, on a dérangé le bain en français. On peut pas me montrer. Petit, on me montre mon bâtard. Il faut pas la tinte qui va pas. Il peut être un bâtard. Il peut être un bâtard. Benga biso papa na benga biso na école. Nous va benga biso na biso mo na yepi na classe. Ils na mo pété. Nous na biso na kona mo pété mo na tana dimi na ndo bona ziba sege. Lakini ngo tambo ni ya so na mo na tuni ba. Elle coquet, so na elle coquet. Après na yepi ni mo kan ta kwa. Na uti classe. Na uti na ko pété na ko tambo. Pour faire un mathématique, et c'est la somme de mathématiques en thé. Donc, on a le tigre dans le monde. Donc, on a mathématiques plus Y, plus Z, plus cosinus, plus. Les mambo yo, la vie na yo. Médecin lobby au sein à la repos. Kolemba. Na ba repos, si on a ba repos on a besoin senga wana. Yo senga te ki wana oganga. Moi ça Pierrot, kuna boy, tout ça. Au problème dans la noise en kaka, ya Pierrot. Fanda kimia, Pierrot pas dans la famille na yo ça la foi na e, yo zo ta ya repos ndenge médecin lobby. Nazaka na yo. Tout sur la calmement, bien. Na obima bona ko kuna libando, ya gabando ganga la fille wana. Yo kuna na fille wana so ba lobi na bana bala kuna yo ke ndoko indiquer quartier mobimba. Matadi yo bine ba bazali, o ba ba tout la dikulu tal. En réalité biso to za ba matadi était to ya pona ba réalité vie, ta papa ça na port et bébé biso a. Et siko ba kolo matadi pena bazali. O ba yebi pena ba motolo na ba kunda a na sama banga. Et biso bakunda na sama bele bakolingi lo bulu bana ba fiyo mona wana balingi lo bulu ba sandi kama mabe bango bazo bouder Sandra Chimanga la source Sandra Chimanga sala na aéroport yo so moni mona mwasi au sala na aéroport ya noir ya congolaise a touché à combien auto ça ni anniversaire ni champagne na champagne bon ba cocaïne na été yo landa bango pona nini non, problème de santé. Pour moi, parce que j'ai le temps sur un médecin, on a tout insisté ma casse. Et ce ça, ma moto, sur la lobby, car moi, mon pied, na solo baka na passe, na zape comme ta colo. On le banayo. Ça, tu pas faire na fanda na ngai. On le banayo. Au bout de ta téléphone, une semaine au canino téléphone, 20 au calme. Mais pas dans les années. On va rater un téléphone. On gagne la bague. On a évité ce qui est autorité dans la maman. On a évité ce qui est
na souci na yo. Yo moko pe, za pe na souci pe ya yo moko. Ya lo ka biso to komo foxer bola moko o yo moko lingi na hote. Ah. Attention pe kalizala kate. Ba mama so ba belaka ba attention te. Et uta wapi? Problème comme belé. Biso so komo ba politicien. Mama politique tension. Mama mboka tension. Et en même temps ba régime alimentaire c'est à kobeba. Biloko to komo lia oyo pe za moko ba cause. Kalizala ki besoin biloko outil ya bio. Biloko comment nous ça outil na congélateur na frigo ba tamo l'année passée. Ba te ba kisi ba tout ça. Yango toujours. Ba ba komi na ba miome, ba maladie et komi nazo comprendre te. Ye mona moi ça pierre banda tindela kinga perike o moko. Alobaki nanga kotindela nga misusu. Yo zo mona. Oui, alobaki kotindela nga misusu. Ye kuna zo changer. Nayebi. To yo kanino a bien. Nayebi. Olobi lo bate. So kimia. Puis on défend la musala aller à l'olem moi. Yaya. Est-ce que vous avez mon cas moto boti mona mo na mukilo? Ah. So na kek na ko kongola ba periki nyoso ya yi. Na ye na ngo batika ko soma mususu. Le téléphone a bien le médecin le maman l'a levé ici mais non. Nous ça là nous va lever n'est pas yo. Bon bébé, ça va? Ça va. Pourquoi tu es prête? Bon, quand on est souvent dans le quartier, on nous sent mis ça, nous ne pouvons pas nous prendre. Ah, c'est ça. Nous sommes petit là, maman. Mais ça, il va coûter. Et là, on me fait notre transport. Mais moi, est-ce qu'on est responsable? Pour tenir là, qui est prière, on en sait à 3 jours. Nous allons exaucer, nous tenons à dimanche. Dimanche dans mon église, malgré la classe non. Vous comprenez? Il a l'oublié qu'à la salle de rappel. D'abord, pendant que tu as congélateur, tu as l'emballage. Pour l'emballage. Quand tu as tombé la carte, Nasi na lamba qui a volé. C'est pourquoi c'est dans la cuisine. La fille a téléphone. Ah, c'est qui? La qui a le kanzambe yaya. Oebi na bokolo na bonzambe. Ne na oti kayo c'est pas dit que on ne compte n'importe qui. Pas camarades, so ba oti classe maman zate. Allez, rendez-vous na ndako. Là na autorisé en oti. Na ebi koza moi malam uyoka panga auto saka. Sala pe on a oloba na. Ça va. Pendant 3 jours. On est là pour la Yamakasi. Yaka ko bonde la te. On a fait notre cas la bâtisse. Yana lo eza kata tisi la prière. Pour moi moti na zala ala mukasi ya bonde la. On suis fatigué alors na zati. Na otika na Yesu. Est-ce que na Yesu? Mon bébé, bye maman. C'était mal. Agabingana ok, retraite lelo. Na bisa kioti. En tête on a bisa que ça lelo. Tout ça là, je crois 3 jours. Sauf un prévu. So je tata. Atika ba bilamba mo wana. Na mai na bosani. C'est 23 jours beba. Nja uyo ngo sakana nga mingi. Hein? Uniko sakana nga makasi. Oza mama, nazwa ko suya yote ko mama. Yo zo mona te nga sina koli ko sesa nga misale bele pam pam. So yo salinga tena na osala nga. Oh. Hein? Ok Lukanzambe. Veste moi cité. Valère Ozalawa. Ah yana. Boni bon. Ba retraite on peut kota tanto yo kate miracle moko o sala ta kuna na miracle po e mema pe mutu ke nzawa saki ata miracle moko wa. Miracle te. Nini ko memanga kuna. Ba ko tambwa na miracle. Non la mona teke mutu moko ya wa nani yaya nani nzawu asala ki miracle moko bona famille nga bona bwembi yaya zwa ta enveloppe.
Attaque net olekaka boye ata liboso église non nayoka ata tika aza pena moto na nzambe asalaka makamu isi namona te prophète malamu na mboka ne bandimaka ete lelo bana nzambe bulungani makanisi likola bamiracle bao bazalaki banganga kuna baotalela maboko atali loboko azoloba makambo ekosalama na vi na yo bamagi wana nyonso wana bakoma baprofete bamisusu nde bango wana baosala baspectacle wana abimisi eloko boye bolobi aza na nzambe na préféré soit takisi wana papa oyokana ta koyokana koyokana te eloko te mwasi te eloko te na kolando ndeni na onzima ondeni soki oza informé te yebaki makambo ebele nzambe osala na nzela na nga nakosala publicité na nga te publicité esalaka ya yesu so oyo osambela nzambe te nzambe obikisanga nga na osalo nini osambela jésus christ ye nde moto akokangola yo Tenga mkiwe. Osenga te. Namna lami lifuna chilo bilo masani. Nde maana ndako mbino. Kuna ndako na biso to boko na bato bavanda ka kuna utana bilo kuna na rolamba. Olambi nzoto na yo to parti mo misuna nzoto na ko avala yefuna dépendre pas de ça. Ça ndoko ya misuna deuxième monde ya misuna nzoto. Na utaka tape monde na odia. Mais ça biloko yaya mbala ya na pese monde na za to odia. Est-ce que ndako mbala ya yo kubeta to loko. Nabeta na musala asika ndoka ntuza mwana Pierre. Nabeta ni makolo. Ya mundu faut beta pour permettre au Lukambo. Non Lukambo peut vous te dans un biloko ko ba noter. Siko bando lambaki au déplacer na yo siko ngaka yo kanzala fona dépendre na yo muto déplacer ki te o dépendre na ngati eloka moko na linga o comprendre lo ngona ignorance na mutunu yo na ndako ibo oza leki ya mwaso oza seme ki ya Pierrot o mwana Pierrot te ye ngolo ba na musala na hote musala ito se ndombasi te te ngana mwa musala ya famille ndombasi naza kati te oza na vanda na t'inquiète pas donc nous voyons la famille so babali ya no mwa sisi ke babali famille mobimba c'est ça donc ya no mwa si a notamment no lokwa trousse na mabala no di trousse quoi sous-vêtements tes sous-vêtements te elongo te yeye alata ndika sous-vêtements moko donc on est dans sanita famille na bien famille o chablo tika ngwana ozana poso ochela yo wana ebisio na ozo biloko tika kasi ngana tika tata no kia la mutaya ko futanga mwana singa te mako tobolo fushate binga te na pena tobolo mbeli nazo ebisa yo na pena so lo bawo batu nyonso bavandi nie mutu afongola mbanga lo beza azate tango ochanga na YouTube awo mutu na mutateme bandolo ba makambo ya za problème te ala tuna na tobisa yo za biloko bitati yo malem o miswa minu yo moko na minu na yo okozwa na biloko te oza mpe bana suka oyo balengelaka te nabona suka famille na biso te bayo balengelaka te ya bana suka ye bana suka oza mwana suka moko ya circonstance tant suka banda kufaki mama tikali ye moyoati papa na mama baza mpenza na bomoi bandimi basukisa na mwana okutika na sula na fula sa yo te nasoloka na bato ya poto a nasoloka na basivi akaki ya passeport rouge ya bambo lokolo monene nasoka na tete yondo awa otuna ata mokoma oto otunaka ke babala okotisa ata lokolo okotisa ata lokolo rolima tuta aza na Londres mokoma ozotunaka te ke no nde baza na babala okotisa ata mwa lokolo malembe mbai na pia ata nimero bosolaka okota ata malembe eloko nakosa opesanga nimero na bango tosolaka tosala bapriere eza problème te mais na baintention na wana yo oza nango te nzao naozela ta nzambe naozela ta nzambe mwasi mutu azelaka ta nzambe to mobali mutu azelaka ta nzambe Pierrot yo wana bali toyolela butu moya wakimi Pierrot aza yo te justement poni bosalaka bacomparaison na moto oyo aza yo te moto akoti deja na makambo yango yo wana tozolobela te tozomona lelo mwana aza te alors siko ntango otindanga nakendi kaka nazwi kaka boye nzambe asala likambo na ta na ye yesu nzawe nzambe ayebita nini oyo akopesa nzambe mwasi malamu oyo mpe akozala na esengo fierité na famille nakolokota kaka mwa kibuki moko boye te na lokoti kaka boye non nzawe esalaka natuni ti fo natuna na age oyo eske esalaka
oyebisi nga na kolukilo basolution moto akufa aza te ngai nayebi soki non ata nzambe omona mwasi akoya voilà c'est tout mosusu eza lisusu yoza komona semekino awa nde naza kosalela ye babiloko awa ozalaki omona soki faiblesse ezali oyebisi nga po misusu bakoma kobatama aza na faiblesse azobatamaka na nsima o nzambe akosala po azokoka na ye te tika naokende osambela Piero mwana te yo mpe mwana te yesu pasi na pasi gauche droite pasi na pasi na gauche na droite pasi na pasi atako sente nzamba sa yoka te poani na yokaka olobiki na yoka te seki na yokaka ok je vous en prie mais dans un biloko nga tabi te ke ozwa biloko te nayebi kozala no na tendance ozala zobazoma mais nalobi te ke ozwa biloko te nabi ozwa biloko ti ntango nga na osepela na tielo mtaza na tendance ozala mayele mais azala boyi na ndako ya bato aboyi kibo nga feta le 1er août jour a fete batravailleur na feta te o koto opesi demande d'emploi non apesi epa na yo oye botangango nayebi otanga ko tela ndimi te nayebi komona botanga te moto atanga ayebana moto atanga azala nde ayebanaka azala bafaculté na motu yo oza bolole te yoavenir oyo bino boyo tufe piero na ndako oyo naso nazala ndeko ya piero omoni yo olengeli balolo eza nalobela yo po jour oyebisa yano na wanga omoni yo ndeko ozabe wana parveni na kati ya ndako yo na ye eloko kaka nzambe asalaka mpona nazwa tenso ata na famille ya Pierrot moko na expliquer ndenge ndeko na mama azozwa charge ya famille moko abala marina azokenda na lodeba azokenda na suka zamba na limite ke fete ya mariage ya marine ekomisa 19h esuka nini tozala protocole ba 16h nakoza protocole na fete ya difficulté lokwa ya bino te eza difficulté te Pierrot azala mbongo mwasi biso famille ya Pierrot tona bafamille na bino tobanda ofutela pa na yo te bozala mbongo ofuta te nga akoli na bandali bwana kota likolo ndako ya manzanza yabenga 550 nayebi garantie na franc congolais loyer na franc congolais loyer place bwana mabia ba poule mal nayebi opesa information nayebi si yo ata doit parvenir mais babali yana biso naza kata ndako mais wamo amsana mais ya bino te na sopesa yo te yo asi sopi akufi lelo yo penza okabola mbongo okabola héritage suesani mbongo na nde batira ba ne yo vivre na mokili oyitike babona bakufa noki yango yo okangama watu zonga likolo te bazola bazala liwa bayaka obala marina na jeep bokati eza po piero na mbongo te mituka na senga ekangama bo mokili baya obala ye na pusu kote mota pusu eleka te ezala neni yo ya pa biso place on novembre oui bapesi notice na biso nayebi ye wapi moto azononde lolenge akoli omwa lolemo ne bimi lokwa cravate na veste ya moto ya mbongo oni makoso nde ezangi soki na madeso tina osepela nde yo simbi na nzoto yo simba Math arithmetic. Eke moza bila mtakakana moke. Sasa bana mwana kwa. Na sibia, nene na sibia na hii. Na ikanzie. Okay, pete bani wa mimi pesa kuna watu sema babilo kwa saka. Kisa na bakamara. Na kama tike kama no saka mkono. Na usombe na mbongo te deja yole la mzangu. Oye, ana shughuli mambo yake msaada. Yeye msaada. Ndio ndani bale na kazi. Wewe na mambo bila ngene ndio mnafunga bila linda. Sala sana. Na ningataka za kama hata ngati. Na bombe la wapi. Hiyo ndio hiyo. Oh, ndio. Nenda. Akataka mbuke. Asa ndio la sana. Koche kwa zona kati tena. Ningana ndio wale nyosi yangamu. Mwa yele kero. Oyela alo ngale akabagaji na yo lingano sala sana. Yo okay ko. Na oja so toto mai. Le kuti ngeke so nenda yo mimi kasiko. Tani banye ngobo.
Comme ça, sur la continue à classe, la continue à comité, la papa, on tient sur ma télé. Bacha la peine à souffler. Tout tu vas rater. Bavard. Bon Dieu. Bavard. Bavard. Que bacha ça Bavard. Bavard. Moi non le dis bavard. Kasi bavard. Tika baba ke ofana mama bande baba na tika baba ngefana ke ofana na kita na kutu yo numéro 1 ke baba na ningi na mate oni na tena ha resolo baki baba baba yo bila numéro 1 a Mylène zengi zengi ubinge suki zengi comment yo déjà on va encore pena yo pena depuis na yeba maloboloba nanga na nkuku yango nde nazotia na misala Yesue bilaka yopesa nanga mwana yango nde fanda ekonza na motema nanga Shilo nalala bilaka na yo ezosala nalamuka bilaka na yo na mabanzo natambola na nzela ngai oyo nasire naluka lipa na vina kimia lombango te naluka l'avenir presse pete naluka kobonga elaka yanga mabanzo efandi likolo nelaka yango ninazotia misala Yesue